Mawana moto oyo atelaka moto, mawana oyo ateki likia na ye pa na moto, kasi sengo na oyo atelaka Yesu Kristo libanga na talo pamba te, baye banso batelaka ye motema, bayokisamaka soni soki mokete na bino banso, babozwi libaku ya kolanda basango ba Kristo mokolo mwa lelo totombe na bino banso, bolandi malamu. Donc la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu. Ezalaki molulu monene pai wapi basai na nzambe ya bipai na bipai libota na nkulu basanganaki na fleuve Congo hotel pona vernissage ya buku oyo moto na nzambe olangi David Paul ayebaki bongo kokoma mama likambo ezali Christ crucifié, la faveur absolue de la RDC tolanda boni boni yeme moto na nzambe ayebaki bongo kolimbolela biso na elobeli ya Olivier Mukendi Chibangu. Quand on était des petits amis, personne ne croyait en nous, mais on était unis. Il y avait l'amour, il y avait la joie. On va chez la sœur Elisabeth, on va chez le frère Joseph. C'était comme ça qu'on les appelait, il n'y avait pas les titres. Mais il y avait l'amour. Et moi, je suis nostalgique de cette époque. Parce que j'ai vu cet amour, bien que je voyais ça de loin, mais j'étais tellement attaché. Voilà pourquoi tous ceux qui sont passés chez nous me connaissent, parce que j'étais tout le temps attaché à tous ces serviteurs. Et tout le monde disait, un jour lui, il servira Dieu. Parce que j'étais tellement attaché. Donc ils pouvaient venir à la maison, je m'intéressais à eux, je les accompagnais. Donc c'est pour dire quoi que c'est ce message christocentrique qui nous a unis et qui nous a répandu la présence de Dieu dans nos vies. Et maintenant nous avons commencé à parler de cette présence plus que de Jésus-Christ. Mais finalement, est-ce que nous avons encore vu cette présence? Parce qu'il y a des gens aujourd'hui qui n'ont pas vu les miracles que moi j'ai vus dans les années 80. Et pourtant, dans les années 80, on ne parlait pas des miracles, on parlait de Jésus, mais il y avait des miracles. Dans les années 80... Pour aller entendre pour la première fois de Jésus. En fait, les Noirs qui sont partis aux États-Unis ont connu Jésus-Christ avant les Noirs qui sont restés en Afrique. Donc, en quelque sorte, Dieu voulait déjà commencer à sauver la race noire. Qu'est-ce qu'il dit? Derrière le diable qui est toujours ignorant, il est toujours en retard, parce que lui ne connaît pas les plans de Dieu, lui pensait que derrière l'esclavage, il allait nous nuire. Mais derrière l'esclavage, la lumière du Christ était cachée. Voilà pourquoi on n'a pas à maudire l'Occident, on n'a pas à condamner l'Occident, mais on a à bénir l'Occident. Voilà pourquoi moi, tous ceux qui veulent se venger, nous, on n'est pas là pour se venger, nous, on est là pour dire à l'Occident, merci de nous avoir donné le plus beau cadeau, Jésus-Christ. C'est la plus grande bénédiction que l'Occident ait donnée à l'Afrique, c'est Jésus-Christ. Même si c'était sous l'esclavage, même si c'était sous la colonisation, gloire à Dieu, mais nous avons reçu le plus beau cadeau, Jésus-Christ. Basai na nzambe asusu pe bazalaki wana bakangaki monoko te babeko kopambola nzambe pona buku eye mosali na ye olangi David Paul ayebi kokoma na ntina na kosunga libota na nkolo pe bayimboka koyeba bolamu na nzambe na ekolo na biso toyoka bango. Moi, en qualité de coordonnateur de ces programmes et puis le directeur du cabinet de l'évêque général Paul David Olangi de l'RSC, l'important c'est un livre que d'abord nous avons tome 1, tome 2, tome 3 et on parle de la mort et la résurrection de Jésus, la croix de Jésus, la définition clairement de Christ crucifié qui est la faveur absolue de la RDC, c'est-à-dire la libération de notre pays passera que par la croix de Jésus-Christ. C'est pour cela, ce programme qui est aujourd'hui, ce qui veut dire, s'il le faut réellement, pour la libération du Congo, il faut réellement que les gens comprennent la mort et la résurrection de Jésus. C'est-à-dire la RDC sera libérée. Ce qui m'a étonné, j'ai entendu un juif à Zoloba, que RDC c'est le pays béni de Dieu. Un juif, il dit ce n'est pas Israël, mais c'est la RDC maintenant. C'est-à-dire, il faut comprendre la mort. Paul David Olangi, c'est le disciple de Christ. Quand il explique la mort et la résurrection de Jésus, vous comprenez la valeur de la croix. Vous comprenez la valeur de la croix. Pourquoi Jésus était mort, pourquoi Jésus était ressuscité. Alors, nous vous appelons, les livres sont là, il y a tome 1, tome 2, tome 3. Si vous en avez besoin, vous allez à nous contacter, vous allez en acheter. Et c'est un livre béni, c'est un ouvrage béni que vous n'avez jamais entendu. Et c'est encouragé par rapport au travail qui est fait. Et le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Merci beaucoup, c'est le prophète Daniel Katan
c'est le coordonnateur et le directeur du cabinet de l'évêque général. Netongo na Zambie, les ambassadeurs pour Christ APC na Mokusi na bokambami ya Mosakoli Gari Kenge bango basangana ki lokola mokolo nyonso lomingo na tia na kopambola Nzambe ni tokopesa na nkolo na bolamu nzike e apesaka biso tala tina bayaka meke mokona lomingo nyonso pe kati na puso na ntina na kotalisa bolingo oyo bazalaka nango epai na tata bakokoba se kokoba na emoniseli Nzambe apesaki na mosai na Gari Kenge tolanda boni yeme alobeli biso. Tu m'as fait kolo ndingi na mona yo na simba yo na mona ko kisela na bilaka opesaki ngai na mona yo ko yanola mapondeli na ngai nyo. Seigneur, il est temps que tu agis. Kolo tango ko keto ko kakosala Jusque à quand, Seigneur, oh Dieu, jusque à quand tarderas-tu à me venir en aide? Kolo kino tango boni oko umela ko ya kosunga ngai. Demande-moi, Senga ngai. Dieu, étends Zambe poussa la dimension de mon héritage. depuis melo ya libula na ngai. Lorsqu'on parle d'étendre, Tango solo ba ko fongola to nous étions en train de dire que dans un sens figuré, baki na lolinge oyo ya na ndenge na ya kolimbola étendre a aussi le sens d'élargir. yango pe eza na ndimbola oyo elakisi pe oyesa molai to Seigneur, élargis la dimension de mon héritage. kolo fongola benda na molai to na monene libula na ngai. La dimension que j'ai n'est pas suffisante. Monene motuya to monene oyo ya libula na ngai lelo ekoki te. Il y a encore un vide quelque part, il y a encore un manque quelque part. Esika songolo bozangi ezali eza lisusu na makambo eza kaka bolele emonani Seigneur, lelo. élargis cela. Kolo fongola yango yeisa yango monene. Étends cela. Fongola yango. Étendre a aussi le sens d'agrandir. Yango pe eza na limbola ta na to na lolenge ya koyeisa monene. La agrandir. Koyeisa monene. Oh Dieu, O Nzambe. agrandir la dimension de mon héritage. Yeisa monene libula na ngai. Boye baite pona bandeko les ambassadeurs pour Christ APC na Mokuse pona mbala eye bakolobela na o etali étant la dimension de mon héritage on a des mamana likambo oyo bavandeli na mvula eye. Na ngambo ya ACK Cité Verte na bokambami ya Mosakoli Daniel Kaniki bango pe lokola bauteki bongo kobonzela Nzambe mobu oye kobonzela Nzambe mabota kobonzela Nzambe ko na biso kobonzela Nzambe bomo na biso makanisi na biso pambate soki nkolo te nde tokosala eloko moko te talatina posuliki bayebaki bongo kobonzela Nzambe mvula ya sika na makambo nango nyonso pe kosenga ete nkolo azala mokambi na nyonso na mvula e tozali na yango bongo tata na ya molimo évêque Pascal Mukuna yaz azomaki esika e na ntina na kubondela pona libota na nkolo ya solo penda ndenge boze komona bilili manso malekaki malamu mingi penza. Aïe, parce que cette année, ça n'a pas été souhaité. Nous sommes catholiques, nous faisons l'exploit. À défaut d'être l'exploit, comment on a fait? Voilà, on va prier sur le synagogue de droite. Esplanade ya place ya échangeur ya limité ezalaki tombe sans résistance na maboko ya Nzambe ya neema mokolo ya dimanche 4 février 2024 oyo na occasion ya prière ya bénédiction d'onction d'huile pe ya ba prémisse apôtre prophète de Dieu pour toute la nation neema sikatenda bakisalaka toujours l'homme de Mamulaka
après 3 jours de prière. Pour préparer mitema ya bana na nzambe na kolia Sainte Seine, triple bénédiction ezalaki au rendez-vous pour na culte ya dimanche oyo na limité échangeur. Kobanda na Sainte Seine, bénédiction ya ba prémisse, père prière ya huile. Nzambe azalaki au rendez-vous avec ba miracle, père ba vraie prophétie ya solo. Maman na likambo, prémisse de l'esprit, oyo wapi etangamaki na mikanda ebele lokola. Romains 8, 23, Genèse 49, 2, 1 Corinthiens 15, 23, Jacques 1, 18, Exode 12, 13, Pona kolendi sabana ya nzambe. Depo ya ba prémisse ya 2024, Sainte Seine eliamaki kitoko, kaka ndenge boza komona, pe bénédiction ya huile, ya ngonde yaki ko clôturer makambo avec impact ko sakanate. Okanisi esili, tintin, ballet international. Ezalaki awa pona kokumisa nzambe ya neema, bakisa lisusu, louange, pe mabina, avec Yemoko le prophète de Dieu pour toute la nation. Neema sikatenda na pointe, yoga communication. Noko! L'argent ne peut pas te donner la divinité. Amen. L'argent ne peut pas te donner la victoire. L'argent ne peut pas te donner la puissance supérieure. L'argent. Na lisolo ya bato nyonso mokili toyeba bato bazalaka na nguya mpo na mbongo, Mais ils sont morts comme des gens plaqués partout. okoti na ndako na ye woloba bamba yango bisika nyonso na ndako, Les toilettes tout entier en or. ba toilette nyonso esalama na wona. Nous avons connu des personnes comme des Kadhafi. Toyeba bato lokola ba Kadhafi. La communication. Noko! Ndimelanga que makambu ya nzambe eza ya kobeba na ndenge ya défoité parce que le prophète de Dieu pour toute la nation Neema Sikatenda atalisi yango polele que génération ya mikolo yo ezali kosala ba course na ba démonstration oyo ezali na bonzambe na kati te par rapport ya nzambe ya edi na bala pe nzambe ya Sikatenda. Bongo yo mutokanisaki que l'homme de Mamulaka, le prophète de Dieu pour toute la nation, Neema Sikatenda asila akosala ba impact pe ba miracle ya boyete abomoni place échangeur etondaki boye. Est-ce que Oui, donc nenge na uti koloba na komisé d'abord nzambe parce que boyebi que église ya Dieu vivant ezali communauté moko za monene toza ko déjà 850 église na niveau ya monde oti ko clôturer musala o to sali awa na niveau ya Mozambique to clôturer yango dimanche passé et voilà lelo tozali awa na Kinshasa toza au moins na mapambolo misato ya liboso ezali prémisse ya mibale ezali Sainte Seine et puis ya misato ezali ko bonde la pona ba huile ya bana nzambe na ko simba yango te me ba déclaration parce que Yesu alobaki la parole que je vous donne c'est esprit et vie. Alors nous prêchons la foi à travers la prière de la foi. La Bible dit la prière de la foi guérira, sauvera. Voilà pourquoi les loba nanza menyo sobaye ezali rassemblement la biso ya liboso ya mbula ou ezo salema awa na niveau ya fikine et puis to pamboli ba o nyonso baza kolanda biso na betendeke mokili mobimba ba pambola. C'était 2024 nzamba ebisaki biso za année oyo to kotambola na thème moko bana nzambe faut vina bango etongama lisusu ya sika oyo nyonso Satan abebisaki il fait tongama ya sika. Voilà pourquoi soué na biso ezali ete kotongama ya sika wana esukaka na biso te ebanda ekota pe même na mboka. Donc tant balobi que Dieu doit reconstruire tout qui a été détruit de nouveau et affecté pe mboka na biso lokola eza pe mandat ya sika de l'État etongama pe ya sika. Et pendant que depuis le 14 janvier, 30 jours, il y a marathon, il y a prière. Oyo wapi ezali dédicace année 2024 à la communauté des assemblées chrétiennes, voici l'homme. Oyo et Kumbamaka et Païa, pasteur François Moutombo, voici l'homme, représentant légal, non konangandi melanga que Nzambe azali au rendez-vous parce que na kati ya prière yango Nzamba pesa bango instruction. 3 jours mokoka ya prière et évangélisation. Pe miracle oyo. Et pendant qui moko le 2, le 3.
clôture Nengo ezalaki bongo mokolo dimanche 4 février oyo avec bana nzambe oyo bautaki de partout pona koya koparticiper na milulu yango. Kaka na thème principal, les grandes montagnes seront aplanies de 15h à 20h. Noko nangandi melanga que louange, adoration, peko kumi sankolo ezalaki au rendez-vous awa na numéro 72 ya venu Kelembelembe na commune ya Kinshasa. Tala marathon ya dédicace 2024 ezali ko continuer noko nanga yeba que clôture et kozala bongo na palais du peuple mokolo le 17 pe le 18 février oyo esika oyo wapi le représentant légal pasteur François Mutombo Vasilom elongo na bana nzambe tu ya communauté des assemblées chrétiennes Vasilom bakozala wana pona kokumisa nkolo pe ko dédié année 2024 na maboko na ye. Bongo yo muto kanisaki ke pasteur François Mutombo Vasilom elongo na bana communauté na ye tu bakosangana awa te pona kobondela nkolo pe ko dédié année 2024 na maboko na ye 3 jours elekanaki kitoko boye. Totira ngona mukanda na Zacharie chapitre 4 verset 7. Ange azoloba na Zorobaben que c'est ici la parole que l'Éternel t'adresse toi Zorobaben, qui est une grande montagne devant Zorobaben, tu seras aplani, comme pour dire que s'il y a des grandes montagnes dans la vie, ces montagnes-là seront grandes, compliquées pour d'autres personnes. Mais pour Zorobaben, quelle que soit la grandeur des montagnes, les montagnes seront aplanies. Nous, serviteurs de Dieu, enfants de Dieu, nous ce côté de les situations, tout est positif et qu'on y attama parce que tozali na Nzambe oyo azali kolo ya nyonso oyo adonga nyonso Nzambe ya shwaka eloko ya spécial ezali que makambo mususu au lieu to milela to se plaindre to loba. Jésus a dit si vous avez de la foi vous diriez. Donc, nous sommes appelés à parler, nous adresser aux montagnes et les montagnes vont être déplacées. Clôture ezali samedi 17 et dimanche 18 février 2024 l'esplanade à Palais du Peuple. Mama Yanika Bozali, les grandes montagnes seront aplanies. Amen. Nakotia boboto na mboka na bino. Nakotia kinga na mboka na bino. Butu nyonso bokozala kolala malamu. Bokolala malamu na kimya nyonso. Eloko te ekoya kotungisa bino. Bokozala lisusu troublé te. Nakosilisa banyama nyonso ya mabe na mboka na bino. Banyama nyonso ya mabe na mboka na bino nakosilisa bango. Moto moko akoya lisusu te kobundisa bino. Banguna na bino nyonso bokolonga bango nyonso. Betela kola maboko makasi. Sikoyo nazana besoin ya bavaillant combattant. Est-ce que bavaillant combattant bazali? Est-ce que bavaillant combattant bazali? Yes. Bonjour makambo mibale. Pona mboka na yo. Bible lobi mawa na ba oyo nyonso bazo déplacer borne. Amen. Bala ke la mamabe. Jésus. Ozo kende kobele la moto. Moto. Ekutana na ba esprit nyonso ya Satan. Oyo ya kuampite biso na mboka. Ba ampite biso ndambo ya mboka. Moto na nkolo ekitela bango. Moto na nkolo etumba bango. Boye bake Kongo na biso eleki nyonso. Ata soki okei wapi oza kaka Congolais. Kongo na biso eleki nyonso. Ozo kende kotumba. Ozo pelela obelela moto. Moto ekota na kaya Satana. Kaya banguna. Kaya banguna. Kaya moto. Zoko landa biso za. Nani akotisi mbuma ya mabe? Yango Nzambe tozo telemela nyonso ya idolatrie. Nyonso ya kolanda banzambe mosusu Nzambe. Yango tozo kase yango Nzambe. Po yo oloba. Nzambe na lola loba. Loba di loba moko. Kimia ekota na mboka na yo Nzambe. Oyo nyonso katisi frontière Nzambe. Azala confus. O confondre. Pesa bango molimo ya aveuglement.
pepesa basoda na biso FRDC supériorité o batela bango nyonso kobima na biso aw tika esengo ezala kati na biso tika bonne santé ezala kati na biso tozwa lipa tozwa misolo tozwa misala tozwa nyonso tozala ngo besoin pambola ba oya yonza pambola ba oyo batiki misala pe baye aw pambola bango nyonso maboko na bango wana ezala makolo na bango nzana ezala beni nazo pambola yango nzana molimo nyonso ya Satan ekende bisika bikauka na kombo na yo Yesu Kristo petro bibongo amen betela nkolo maboko makasi. Je remercie l'Éternel pour l'accomplissement total de la prophétie sur les élections présidentielles. Surtout pour les drapeaux du pays qui parlaient, rejetant les autres, recherchant avoir une personne qui pouvait les tenir afin qu'il soit proclamé président de la République. Or que les drapeaux représentent premièrement Dieu, après le peuple et puis la nation. J'ai encore un autre message pour notre président de la République, le président Tshisekedi. Dieu dit, si vous tenez bien les drapeaux sans le faire tomber ou à les négliger, cela veut dire aimer Dieu en première position, sans mélanger Dieu avec l'argent ou bien le bien. Deuxième des choses, aimer le peuple, l'intérêt du peuple avant toute chose. Troisième des choses, aimer le pays comme votre parcelle propre. Et surtout, comme vous avez accepté le message que Dieu m'avait donné de dédier le pays à l'Éternel, vous l'avez fait publiquement au stade sans avoir honte. Vous avez honoré Dieu. Dieu a dit, il va vous honorer. Parce qu'il a dit à 1 Samuel, chapitre 2, verset 30, j'honore ceux qui m'honorent, je méprise ceux qui me méprisent. Dieu a dit, il va continuer à combattre pour vous. Il va révéler tous les complots de tes ennemis. Et vous serez un président exemplaire dans ce pays, comme ça a été avec le roi David en Israël. Et votre renommée sera grande. Et ça sera le salaire de la fidélité à l'Éternel. Pour tous ceux qui ont tué dans ce pays, l'heure est venue. Dieu a dit qu'il va révéler des choses cachées. Il va réclamer les sangs des innocents. Et l'homme aura à récolter ce qu'il avait semé. Il est temps de se repentir. C'est l'évangéliste Claude de Kaboundolissa, le ministre de la Défense du gouvernement de Jésus-Christ. Que mon Dieu vous bénisse. Tela! Vraiment na Kinshasa ndimelanga batantino babuakama. Complète ya beauté États-Unis ya buo pia. Grâce ya maison beauté chinoise. Chez Mifi Jafar. Awa, socho koti. Textuellement na Rihanna kutu ya kokamwate. Likamboteli manicure. E bongo pedicure ngaye. Côté ya biyema kutu kosakana te. Barobe ya ba grande dame. Barobe ya ba soirée. Nenga kako lula ka ba star américaine. Grâce ya beauté chinoise chez Mifi Jafar. Textuellement nengo mona ka ba star ya Hollywood. Côté ba sac kutu kolobate. Basak ezali na griffe s'il vous plaît. Pepo na ba location ba robe mariage s'il vous plaît. Nyonso ezali yawa na kati ya maison beauté chinoise chez Mifi Jafar. Batantine ya Kinshasa. Lelo yo beauté chinoise eye kolongo la complexe. Ebongo kota ba chaussure ngaye tena oyo. Ebongo yo kuna nyonso bozali komona ya kosamba te. Ezali ya qualité supérieure. Oyo uti bongo na États-Unis d'Amérique. Olati ndengo kotaki na ndengo bimi batu batuni yo mama outi wapi po nyonso uti États-Unis d'Amérique otuni ngai prix ndeko ezali ya kosamba te na prix abordable na mbongo ya muke obongisi manzaka obongisi pote ebongo kota ba perike ngaye
oyo ezali na temps s'il vous plaît lokola ya bacouleur bino batu bolingaka nyonso bokozwa yango awa na maison beauté chinoise chez Mifi Jafar otuninga adresse ezali place ya kobunga te na prince Kasavubu avance ya Imika tozoteka bilamba tozoteka basak ya marque tozana biloko ya make-up vraiment tozana nyonso et baoya baozala desite na beauté chinoise ba mama ya Kinshasa ba jeune fille ya Congo mobimba donc bomoni présence nanga awa eza pour la kosunga bino boyebi kaka biso tokendaka États-Unis yango toinvitaki mpe madame aya na biloko na bango ya États-Unis awa na kati ya Kinshasa po asunga ba jeune fille na makambo oyo etali beauté donc ndenge boti kolanda beauté chinoise na États-Unis kuna ezalaka beauté américaine mais surtout toye nango awa beauté chinoise bokanisi esili tete réduction ya 50% mobimba mpo na likambo etali manicure pédicure plaquage ya manzaka vernis mpe na coiffure ah mama Mifi Jafar merci na yo po États-Unis ekiti na Kinshasa complexe abuo pia heke yo ya ndenge na ndenge kasi ya soni pe mawa bayimboko azali kovivre kati na kibobola ya kosakana te yango biso bandeko toki kotika bino vraiment samba mai pe mabeli epambolama kasi na tongo todefaka mapa okimi kofuta na pokwa tokoma kolia na délestage nsombo le soir basome liko ya malonga tozalaka na yango te tokoma kokufa lokola basoso bapersonnel soignant milelo na milelo bagrève na bagrève bino kutu bien soki bobeli bokendaka libanda ya mboka bongo biso kolo yango kongole asala nini akosouffrir na mboka na ye moto asalaka lokola asalaka te kodefa na kodefa kasi bino bokosakana na mbongo ya ekolo na biso likambo te bino mpe bapaya baye bopona mboka na biso lokola deuxième patrie na bino bofuta bana mboka baye bakosalaka epa na bino na bo elongo bandi basepela baliki ebele bazali kotanga na bauniversité mpe institut supérieur ya mboka na biso na bacondition difficile kasi soki osilisi mposo mosala c'est tout un problème il faut ozala ndeko ya to mpe na parti politique songolo to mpe lingomba moko na bango tomiteka mboka chance eloko pamba mettons l'homme qu'il faut à la place qu'il faut
bamama ebele banzoto ebebi bango bote esila nyonso bakoma kolamuka na 4h du matin sani ya mapa na mutu malewa bango wana kuna na nzela ya libongo bamama bakoma koleisa mabota soki baluki te bana bakolia te mibali lifuta malongo ezalaka te. Or la Bible déclare l'ouvrier mérite son salaire. Poisson bilombe ebele na mokili bakufi likolo na yo poisson okomi moninga na poisson ozwi nini okangi motema vraiment ndeko poisson oyeti na eglize mokili ekomi na suka. Mboka ya opposition na majorité ezalaka te toza kaka na ekolo moko RDC bai politique ya ngambo na ngambo botika kofingana na bamedia ezosala soni boye te na bapolisier bamilitaire mpe baservisi misusu botosa bakonzi mpe bosala mosala mwa bino engebene na mibeko ya ekolo. Ndeko civil policier aza monguna na yo te kolabore na ye yo mpe policier civil aza bilanga na yo te tobosana te bablesse de cœur na bino bamagistrat bosala mpe mosala mwa bino malamu. La justice reki ebele ya kolanda basanga bakristo mokolo mwa lelo tika ete nkolo apambola bino mpe azali yano na mikumba mya bino bolembe te basolisanga miso na biso.